ndeko nangai, soki lelo, papa nangai azali konyokwama, ezali pambate bayibie bomoto na ye. Soki lelo, mama nangai azali konyokwama, ezali pambate bayibie bomoto na ye. Soki lelo, jeunesse congolaise, congolais, congolaise ezali konyokwama, ezali pambate bayibie bomoto na ye. Na yango, yo nangai, esengeli to telema pona bomoto na biso. Na yango, le 30 juin 2018, ngai na kozala na kati ya Bruxelles pona marche ya kafu-kafu pona kobundela bomoto na ngai. Pona kobundela bomoto na ngai. Kongole telema pona bomoto na yo. Bandeko, peuple congolais, congolaise, na pesi bino mbote vraiment, surtout na jeunesse congolais, congolaise. Na ye lisusu awa ngai ndeko na bino tati, na zali moko ya cadre ya le Congolais debout, ya mouvement le Congolais debout, awa na kati ya Grande Bretagne, spécialement na kati ya Londres. To ye lelo pona message moko vraiment ya lombangu, pona kopesa message puis comme peut qu'on lancer appel na bande kunyon soto mingi penza bande kona biso oyo bazali na kati ya diaspora congolaise bande ko bazali na kati Europe le 30 juin 2018 to benga mi biso nyon soto na bande kona biso ya comité laïque ya église catholique elongo na bande kona biso ya le Congolais debout ya mouvement oyo ezali kokamba bongo na mwana mboka syndicat de Kolo elongo na ba mouvement citoyen ebele na ba parti politique ebele to vandi to lobi etete esengeli biso nyonso congolais congolaise ya diaspora to kutana na date oyo ya samedi le 30 juin 2018 na katia na Bruxelles, Bruxelles où est la capitale il y a Belgique. Biso yo soto ko kutana sur na porte de Namur na ngonga ya 13h. Donc na Bruxelles na porte de Namur na ngonga ya 13h bandeko o ba izali na ba koza na moi compliqué ya kozwa ba détails oyo bokoki ko benga biso ba leaflet ezali ko tambola partout na ba Twitter tokoleka na ba media pona kopesa programme oyo vraiment malamu concernant marche ya le 30 oyo dans des semaines et demi awa sa metwana kasi yambo ete na na leka na linga ki na kabola na bino pona nini marche ebengisami bande ko na biso ya like na bande ko ya mouvement citoyen ya le Congolais debout na ba mouvement msusu. Batali ete objectif ya marche oyo tozali na makambo misatu oyo tozali kosale la marche oyo yambo ya liboso toyebi biso nyonso tout ba congolais congolaise date oyo ya le 30 juin et la kisinini elembo nini ezali na yango pona biso ba congolais ça veut dire ezali date oyo tozwaki independence oyo tolongwaki na bombo ya ba color yango na ba mibunyo soto soki to komi na le 30 juin ba congolais to sepelaka pambate tozali na bandeko na biso ba congolais oyo ba mikabaki ba kufaki baza ba martyr oyo ba bundelaki biso pona to bima na bombo ya kolo o kolo bandeko moni sa biso pase yango moni date wana le 30 juin to sepelaka yango pambate date o to bimaki tozwa ki indépendance na biso ba congolais. Deuxième raison o tozali ko bengisa marche ezali nini na kati ya date oyo ya le 30 juin to sepelaka tozali na bandeko na biso ba papa na biso ba mona ki pasi po ete tozwa date oyo pona to bima na bombo tozali na bandeko na biso oyo ba lelo to bengi ba martyr pamba te ba mikabaki
baboyi bomoto na bise nyokwama libela libela na maboko ya kolo ba décider ba lobi lelo toko telema toko tia stop et sengeli kolo akene na mboka na ye yango bomoni lelo ba martir na biso comme ba Patrice Emery Lumumba oyo ba bomaki ye na yango ba bandeko na biso oyo ba kolonizaki biso ba belge ba vandaki ba ye kozwa likanisi balobi ete ba kongole to sali pe bango mabe mingi kasi esengeli quand même to pesa bango ata mwa elembo elembo moko oyo tokoki kosala ngo na mboka na biso yango bayaki kozwa mokano ya kozwa boulevard moko ya munene ba pesi yango kombo ya Lumumba boulevard ezali nzela nzela motalibo moko ya munene ba pesi yango kombo ya Lumumba. Kasi tango ba pesi yango esengeli ba kongole ba yeba ba kongole kongolezi ba yeba ke ba belge ba sali loko boye nde ba belge ba yeko vanda ba lobite comme ba kongole ba sepelaka mokolo na bango ya le 30 juillet ou ba zwaka independence esengeli biso pe to inaugurer balabala wana otopesi kombo Lumumba na date wana. Donc deuxième raison oyo marche zali ko salema ezali pe moko date ba ko inaugurer pe avenue oyo ba pesi kombo ya Patrice Lumumba Lumumba na kati ya ville ya Bruxelles oyo ezali bongo na kati ya Belgique ba o ba yebi ba o pe ba yeba kite boye ba ke ko banda lelo toza na avenue moko ya munene na kati na capitale ya Belgique oyo ezali Bruxelles toza na avenue moko ya munene ba pesi yango kombo Lumumba. Donc à venir yango ba ko inaugurer yango le 30 juin oyo dans des semaines et demi ao. Yango esengeli yo congolais congolaise nyonso ko rater marche oyo te tozala wana. Kasi yasuka oyo elobi ete ata makam nyonso ne ko échouer. Mais oyo congolais sengelo telema atozala ki na programme mususu, atozala ki na makamu mususu esengelo joindre biso pamba te tozali ko sala lisusu marche ya kafu kafu oyo pona koloba ete tozali na posa ya 3e mandate pona monsieur Kabila na yango biso tozali peuple congolais tozali na menduki te tozali na misolo te tozali kaka na mingongo na biso na bomoto na biso yango tolobi ete na le 30 juin oyo biso tozo kende kotia makele le makasi na Belgique tozo kende biso nyoso kotambola kuna pona kolakisa na Union européenne oyo pona kolakisa na communauté internationale pona kolakisa na Nations Unies pona kolakisa na Union africaine ete toboyi tomona monsieur Kabila na manda ya misato na kati ya mboka na biso constitution oyo bango babuki mobeko likondi epesaki bango ndingisa ya kokama mboka banda manda ibale tango manda na bango mibale sili abuo bia esengeli bakanga bisaka bakende yango wana ezali eloko ya misatu oyo yo mwana mboka oyo yebi paso ezali koleka na mboka na biso oyo yebi situation actuelle ya mboka na biso ndenge ezali. Soki ovandi na ndako nana kotele malisusu po abundela yo esengeli to ya biso nyonso ebele to uta bamboka nyonso ya Europe to kuta na kuna na kati ya Belgique pona to sala marche na yango to yebi ete tango mosusu bandeko mosusu bazali pe na posa baya mwa kokoso ya transport ekoki kotungisa bango bandeko na biso ya le Congolais debout mwana mboka syndicat de kolalobite biso le Congolais debout tozwi charge ya babisi na bamboka nyonso ba ville nyonso ya minene ya Europe le Congolais debout ekotia babisi na babisi wana pona ezwa Congolais congolaise nyonso mwana mboka nyonso oyo alingaya na kati ya marche wana okofuta te loko moko te tokozwa yo na bisi ti na Belgique tosilisi marche na biso tozwi yo pe na Belgique bazongisi yo pe na mboka na yo esiko vandaka. Donc babisi ezali na place oyo ekotambola
pona kozwa peuple congolais nyonso bisika bozali na ba province nyonso ya minene ba capitale ya mboka nyonso tu to tie babisi le congolais de tie babisi pona e mema bandeko bandeko oyo bazali na kati ya Grande Bretagne na Royaume-Uni sika nga nazali to tie pe babisi babisi nyonso tu ekozala na Londres me to kolongwa na tongo me précisément pona ba information to zali kosenga bandeko ou balingi ba kende et sengeli bo kontakte biso ko banda lelo nenge tozo lo baboye lelo vendredi ti dimanche prochain tozali kozwa ba kombo ya ba liste ya ba kinyo soto ba kovwaje soki to komi dimanche to kozwe sou ba kombo te pambate et sengeli toye ba nombre boni ya ba tutozwi et puis toye ba nombre boni ya ba bisi oye sengeli tozwa kasi nde konyo so oya lingi ya kende mama papa elenge oyo lingo kende na Belgique le 30 juin pona marche wana okoki kobenga biso na Londres ngai moko numéro na ngai zali 074 021 9 0005 na répéter le sous 074 029 0005 okoki pe kobenga moko pe ya bakambi mususu ale congolais debout awa na Londres monsieur JP na numéro na yezali 074 48 95 98 46 na répéter ango li susu 074 wana monsieur JP 48 95 98 46 bongo na bande ko bazali na Manchester o bazali libanda ya Londres bokoki ko contacter mama na biso gracias na numéro na ye ezali 075 77 74 71 07 bokoy ko contacter mama gracias na numéro 075 77 94 71 07 oyo ezali ba cordonnier ya bandeko oyo bazali na Royaume-Uni oyo bazali chargé ya mobilisation pe chargé oyo bakozwa bakombo ya bandeko na biso nyonso tu o balingi batambola na biso elongo tokozwa yango pona kotia na liste pona toyeba boni babisi esengeli tozwa yango tozali kosenga elenge papa mama mwana soko lingi oya na kati na marche oyo ya le 30 juin 2018 na Bruxelles benga biso na banimero oyo pona tozwa ba detail na yo vraiment kobanda lelo tozali le 14 ti dimanche oyo tozali ko kota donc tozali kozwa ba kombo soki tokomi dimanche tokoze sou ba kombo te pona toye ba nombre boni bato balingi bakende et puis nombre ya ba bisinini tolingi tokoki kozwa pona bato ba bakende ezali opportunité munene pona biso ba diaspora bandeko unité esalaka toujours makasi unité salaka force exa ko kabwana e kabola ka pe force yango soki biso nyonso ba congolais congolaises to sangani esika moko to tie mingongo na biso esika moko to tamboli esika moko to kozwa resulta oyo to zali koluka yango to zali kosenga na mwana mboka nyonso to ozalosa na mouvement na yo ozalosa na organisation na yo nazala claire les congolais debout ezamu te organiser makambo oyo te biso pe to kotika kapona to contribuer na ndenge na biso kasi bato ba organiser makambo oyo ezali bandeko na biso ya laïque ya comité laïque ya église catholique kasi sengeli biso nyonso to sangane sika moko pona to sala force moko to tambola Belgique ba sentir que peuple congolais ezali peuple moko naïveté ndenge bango bazali kokanisela biso